Cousin, chez nous ça se passe comme ça. Devant la présence de Dieu, nous t'assois comme ça. On y va. elongo na nzambe Yes. ya lola lelelele ata yofingi ngai lelelele ata yotjoli ngai Ah. elongo na nzambe ya lola lelelele lelo atomboli ngai lelelele naza reconnaissant. Ah, merci Jésus. Eh, sala boye. Eh, eh, bima boye. Eh, allez, sala boye. Eh, eh, bima boye. Eh, on y va. Lelelele elongo na nzambe ya lola. Si tu veux monter, let's go. Nga nazonga nsima te. Ah, nga toujours likolo. Yes. Elongo na nzambe ya lola, biso toza reconnaissant, basantu baza reconnaissant elongo na Yesu. Bonjour. Nazoluka Blandine. Yo koluka Blandine? Ah ouais. Yo kombo na Nga kombo na nga Chukelo Mboto. Blandine. Oncle. Bakoluka yo mwana ngai, kota oyo, Tuke. Tuke. Bien. Santé bien. Donc, Fanda, fanda, lève-toi, assieds-toi. Merci. Blandine, bambi mopaya ya bongo, kipe mopaya. Hein? C'est bon. Eh, kipe mopaya bien. Soki ya kolia ezali, esisi osisi kolamba. Naye kopesa. Mais ebeli te, monsieur, ebeli na po. Baba, kokende te. Ah, merci. Merci. Opesa ye nyonso akomela, ebongo opesa ye. Naomela. Nga natala nani mwana oyo na Pompidou Mansilo ayaki nde abeya na ngai ke o loko na koluka yo, yo oza noko na biso ya balabala oyo totika ya bango, bato bakokufa, yo noko okotikala ngai. Non, yo kufa bongo na otika nani? Tala, tala mwana Pompidou Mansilo. Eza Pompidou na sepeli te. Ye tata na ye aza te. Yebisa ye na sepeli te, no. Nga aza mpona Pompidou Mansilo. Merci beaucoup. Mpe ntango ya kolia, kozangisa kolia te, kozangisa. Non, nakolia, nakolia. So ebeli na opiani. Voilà. Oncle aza gentil. Yo yebi pourquoi lobi bongo te? Oh, ya solo, mais basa na mosantu balobaka ye aza azalaka méchant. Eh. Noko, moi d'après ye akanisi te soki oza mobali. Oh. Tellement na amonaka na mobali te. Oh, ya solo. Oui. Mo te na yambi yo na gentillesse. Apeso na biloko aolia. Opesa mpe biloko olia, kasi eza biloko olia. So ebeli. Quand même, mpe na mobali na yo, naza camarade ya, naza mobali ya camarade na yo. Papa mobali oui, nokoko nayeba ti so akantuni na tuli agise lekeli nga nayeba. Te, bon, quelque part pas na raison, hein. Ah, mais quand même ya zoba akeboni ko. Mais nga obi kaka akei oyo asali nga nde kaka yambi bakisa na mosantu baba lokuta. Bana mo bilobela bakosi na bango. Nakoti ta ta ta, nakoti ya apesi bonjour, ayebisi nga bonjour, parce que miso atali nga na nga banga. Noko moni noko nyonso azalaka na souci ya nièce na ye, abonga, azala bien, donc jamais kopermettre mabe moko ya liboso ya nièce na ye. Franchement, franchement oza na raison, franchement oza na raison, parce que bakisa alingi via likolo, likolo, likolo trop. Moi, j'ai mon oncle Samson Samagora, ye azaka lokola oncle na bino, baza très strict. Donc so bamoni nga neti bakisa alingi biloko ya mini jupe, apekisa na lolemo. Eza façon. Balanda te exemple nayebisaka ye na mosantu, balanda exemple na yo. Eh, nga na kamwaka. Eza kaka façon balataka, mais bazala bongo te. Moto mosusu akolatala te loa mokuse, mais aza ne piti te, aza. Ah, mais non, oncle aza gentil, ye na mai na nga na biloko na nga. Mais oyo ezela ebele. Boni bakoko na ngai? Aza bien papa, koko naza bien. Nalobi bakoko na ngai, boni bango? Bakoko wa yo ozala koko ka moko te, yo nalobi ke koko na aza bien. Aminata, que te femme que te répond. Ah? Nini oyo oza koyoka na matoi na yo? Eh papa. Bo wana na langi, wana langi nini? Mais je te yo puisque na tuni bakoko na ngai ozo yebisa nga koko. Mais na répondre tout pas kaza bien papa. Nalobi hein. Eh. Ngai nalingi te lutyanga na problème. Lutyanga na makambo moko ya busuba te. Oh. Nous sommes les animaux, tozala bato. Soko oza koya awa nayibi epai na yo bakoko na ngai bazali. Il faut na tuna nayiba évolution na bango eza ndanga nini. Ngai naza kotuna ozoyebisa ngai ke Tupac azali bien. Tupac aza bien. Ye bango bandeko nde mosusu. Bandeko we. Oh. Ah. Sule ya ndeko ne wana. Bana bana modero. Ah, ozoloba nde bana modero. Aza bien. Namona bona bango wana nayebi te. Fo wana fo tuna bango mosusu sante na bango eza bien to mabe. Donc bana wana bazali ya modero. Eh, bana modero bo bana nanga. Eh nani Tupac mwana ni. Oui, mwana nga naoka pasi moko Tupac. Isa pe lokola batuni modero boni bana. Ayebisaka ke bana ne mibale bazali bien. Eh, Alu bango. Eh, bana ne misato po Tupac aza mwana. Place wana nga na kokosepela na ngo te. Ah, papa. C'est archi fort et fort. Eh. Mpo na toyokana bien bazali bana na yo bakoko na ngai ye lelo oza koyoka soko ngai baza kobenga ngai na telefoni lelo bundulu denel fils nzirwa asalaka na putu abukama na mboko ya mama ya mbanda ye wana aza kosalisa mama ya mbanda te oh. na bien ye papa rene pinda motema ya koko kimbukusu na états-unis ye mpe babokola ye bambanda te babokola ye bambanda mais asalisaka mama wana te asalisaka mama ya biso papa kobokola mwana mbanda papa yo oza expérience obokola mwana mbanda te ah, yo nde oleki ngai ye nga na expérience mwana oyo ya face awa robert pumbu maître nzuba yokanisaka wana mama na bango mama na bango mais banyokola ye peti banyokola ye oui mpo na ngai tozala bien bana wana bazali bana na yo oyo te bana na ngai te papa bana modero bana modero bana modero papa et puis ba soit disant nde eza ti lelo toza na vérification tozo vérifier toyeba so ezala so to ya lokuta soko bana nayi te eh. mama ntango oza kotala bana na bilongi soko na bana bana baza modero bana baza bilongi mabe bana baza modero motema mabe oyo bana baza mabe otala bango na soni ya papa bana wana et puis en plus so sérieux papa bana baza bandoki Kindoki ozo kobenga bana wana kindoki. Papa. Nalobi eh. Eza makambo awa ya spiritualité. Nalobi boye. Avant déjà ya mariage na bino. Hmm. Bana wana kofanda awa. Euh, bon mona te kamfutu ekota makasi awa. Ah, mona te mfutuma. Yo ndo oza mfute. Eh, ngai te papa. Mama na bino noko na baza komfute. Partout tozokende pa ba prophète nyonso bana na bandoki. Bandoki. Baolinga balia titi maji bana kolia nga mwana na yo. Balia papa na bango modero soit disant papa na bango. Apo balia mwana ngai kanda na kotira pasi. Oza kosala po na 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 buya bana wana. J'ai dit arrête. Eh. Komeka lisusu kofungola monoko to benga bana wana bandoka. Balekaki awa. Kanga. Nje bana baleka. Sanze lisolo. Bayi koloka na. Na ozali mokolo na simo na nzitu te. Papa, namoni nje bandoki wana balekaki. Bana wana balekaki. Oyo nayebisi yango wana. Ya solo bayi koloka. Eh, kobokola mwana ya mbanda eh, kebo obokoli elima attention eh. Wana oza kobwakela nga ba 7 ans. Keba leloko ya bato. Eh, eh, papa na ntutu te. Dors. Papa, azala tikolo mbongo lokozo bela makolo. Na okamata mbongo te, kende na mbongo na yo. Yo te. Boni boni. Na yebi so na okamata mbongo te. Kende na Papa, eh. Doyo. Papa, zela te na peso mbongo. Na okamata doyo. Zo mbongo no kasi mwana. Eh eh papa, papa tika se kanga kasi zela bimela. Ma kenda, kenda. Kenda passeport na. Ma soko passeport ye, soko photo passeport kan kan osala nango ne. Boni boni. Ma. Bana bandoki ya solo namavutela tata wa ngai bana yo mobali nyonso okuya bango sheri pakola zuba ya mwasi keba leloko ya bato ozoloba te qu'est-ce qu'il y a bana yo mobali na yo vraiment nayebi te aminati ezali nini nani akuteli mwana na ngai bana wana bazalaki awa tofandi na bango deux ans avant mariage bazalaka bandoko te lelo bakomi bandoki non la guerre serait longue et populaire ngai na aminata tina suka eh, mama osekisa ngai bon toutefois toyoki barapport nyonso eleki na ndako na bino bana na ngai na vie ya bato bavivra neti ndako na bino ezovivre te mama na bino papa na bino bino bana to bandako eza na desordre eyebi ata nzambe na koto moko te tolobi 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 ezosimba te. Division kaka, kokabola kaka. To mama na bino role na ye na ndako eza kaka kokabola. Topesi ba rapport, Jeannot Bamba abengi ye, Jeannot Bamba PD mobali ya Falon Lufi. Abengi eloko te. Dieu merci mboka na bengi ayoki te. Ça veut dire mama na bino akoyoka nisu te. Ta biso ba, ba tata mwasi na bino toye koloba na bino boye. Omoni makili eza na ya na nga. Oyo eza na ya Carine, oyo eza na ya Modero, oyo eza na nga, oyo eza na yo, oyo eza na ye, oyo eza na ye. To bino misato nde boza kota makila 1. Boa bana tata 1. Mutu te akoki koloba no yo oza mama mosusu, yo oza tata mosusu, yo oza mama mosusu aza te. Surtout yo Tupac, mutu akosa yo te. Omoni ba oyo mibale bavandi ya bandeko na yo, bana papa na yo. Donc yo nde olandi ye. Donc osala erreur te omikosa to bakosa yo tokota na erreur moko boye bomeka te suli mpo yo nde na bango nyonso yo nde oza yaya epuis yo nde oza mwana mwasi donc bolingo bozalaka nango ezala kaka donc bosimbana awa te bosimbana bino nyonso awa donc mutu moko te ameka kokabola bino biso papa biso akabola biso te hmm. suli ya papa na biso atikala koloba te o oh, no, modero o oh, kari mutu te papa na biso asangisa biso lokola tobotami kaka na ya na biso moko ya mobali ya modero to bayo okomi ya na biso mpo bana mibali bazalaka kaka nini mikonzi ya famille ozala oza mwana moke to bamwana mwasi osulia fo bino bozwa ye bebe na bino fo bolengelake mpo bino nde boza bachef ya famille na ndako to mutu moko takosa bino oh, non oyo aza ndeko na bino te oyo asalaka boye te bosimba boye te non biso tosanganaki toza bana mama moko tata moko boyoki bosangana bolanda exemple neti ya camarade na nga ange motema isaac ngimbi balingana basangana baza ti bana na bango bakobota bakozalaka bongo na charlene makanda aza na paris mwasi ya tonton bolingo na bango kekola ntina bana to babino soki bolingani na bana na bino na bakokolo na bino bakozala na bomoko bolanda divorce to séparation te ezalaka boye basala rebellion bayeba bakokota ndenge nini na mboka wana tokopanza ndenge nini ekozala ndenge nini rebellion eza makasi e bino bokota rebellion na ndako na ngai bino mpenza donc bolongwa na ndako na bino batata na bino lokola bobalaka te bobotaka te bakisita ale bolongwa kuna bakota rebellion awa oyoki boza bacourageuse bolongwa na ndako ya tata na bino azopesa bino mbongo kolia na ntongo mikolo lokola bino mikolo ya kala oyo balobaka boza ya bubu ve ya ntama kobenga kombo na bato kotobela mapala ntama toza mpe bana mike te toza na eloko mabe tolobela bana oyo te il faut koyoka vo lobo osalaelonda mabe tolobeli bana non nayebi okomprendre bozoluka ba intoxique bana na ngai bapanzana mpo bino bakokota rebellion ya aminata naza yano na mama nini wana tunanga question oza mobali mwasi ya na nga c'est normal oza ya omoni bino lokola bosakana na ngai mabe nini basali bino tantine moko boye osola na mare olakise bamusala normalement nakotinda mpe tobaka mpe tobambata normalement normalement tuzuza eni omisa ye wani ozwa tupak banazoni Aminata. Bino lokola bolingaka tobunda lelo tozobunda na bino. Te lelo tobunda tozobunda. Lelo lokola bolingaka tobunda tokobunda. Yaya nalingaki tofanda boye tosolola tanke mikolo ozomona senga ya fani ekoki kolemba kasi ekatanaka mpe yoka senga na nini wana ekatanaka te ozomona ngai mama abuta kaka ngai na yo tozali na bandeko mosusu te tozali kaka biso mibali eh. yango ozomona tumesana zila yo ntango nyonso konso ntango olobaka makambo ya mama nayebi te soki bayebisa yo ke liwa ya mama ezalaka na moto wana ntango yo oza kobota mama akufi mpe bandeko ya mama balobaka yo nde oboma mama omwana wana moke ndenge abimaka wana yekani ya mama me eza bongo te soki likambo luba kaka mbala moko luba makambo ya mama te merci yaya ngai nabuti aminata na toto yo oboti deva na belege bazali bana na biso makila oyo eza na kati ya belege yango wana ezali na kati ya toto te ndenge oza komona makambo eza kobima na nkombo ya aminata kobanda kenda libala na ye ezali makambo ya soni c'est la honte c'est la honte à tout moment aminata aza kokabola bana ya motelo bana oyo ye akenda kokota ndako ya libala lelo bakomi ah, iye wana ekote babendi oyo babendaki wana todefaki ah merci aloba Ntango motelo akamataka Aminata, Aminata akutaka motelo na bana mibale. Bana wana basalaka bandoki te. Avant ke motelo akende kobala Aminata, akende kopesa lokumu, bana wana bafandaka na ndako oyo, oyibi yango yaya, bazalaka bandoki te. Kasi lelo komi ke lokola Aminata abuti Tupac Shuria na eh, nani Love bakomi bandoki mpo na Aminata. Tala bokabwani nauti koloba awa, makila eza na ntitu ya Berege, eza na ntitu ya Toto. Ndenge moko mpe Shuria eh, Love makila na bango epai ya ndeko na bango Tupac. Makambo ya soni, babanda kotya biso mosapi na balabala oyo. Papi Ndala asalaka na Putu na Lyon. Papi Ndala ayibi makambo yango, ayibi makambo na soni. Lisongidila eza nature, ezali foti. Soki mobali aboti bana kote oyo, mwasi aboti kote, soki bosangisi ekomaka kaka bongo. Mais tolemba na mateya te, mais eza nde mabe makambo mwana aza kosala. Oza komona mwana mobali, mwana ya mobali na yo yokokuta akoma ndoki lelo oyo, ezalaka te. Fo kobenda ye matoi. Nayebi te soki oza koyeba Robert Pumbulu, motema ya Severine Martins. Robert Pumbulu, bamakambo ntango bayaka tosololaka na bango nini? Pour le meilleur, pour le pire. Voilà, yango wana. Pour le meilleur, pour le pire. Oui. Toye kozwa demande ntango babalanaki ye na midi po ya kozwa mwasi ne bakende Suède. Conseil nini topesaka bango? Bango baza normal, bakangi bana bandoki te. Ozwi Yvon Bigogo. Yvon Bigogo nayoka ye ata na makambo wana. Mwasi ne Landu bazali bien ti lelo. Eza caractère nde ya mwana na biso, azwi lokolo ya bamama na ye. Yango wana yaya, tutelema, tutelema. Mais yo nde ozalaka lere mosusu oza koyeba te oyo famille oyo, mpo famille soki baye biso tokozala te tokondane mwana na biso. Ntango mosusu famille bakoya tosalaki nzonzi banini, fo koyeba ndenge akoteyela mwana, kosola mpe na bokilo azala calme. Ezali ndenge wana yaya, tolemba te, toshembana. Baninga nde ya mabe aza kotambola na bango, fo azala baninga te pembeni na ye. Mwasi ya libala pi azalaka na kamarade kaka oyo ya bala. Mais Aminata nayebi te bakamalari oyo ezalaka na bango, okoyoka te bakamalari na ngai tobanda kosala moseke avant ngai nasala na ndako, ti lelo asali na bango. Ezali mpe ekokozala faute ya ye mobali, fo azwaka ta ere moko aza kofanda, aza kosolola na mwasi, nemoni bana oyo bazali boye na bana oyo toboti ngai na yo baza makila moko. Mwasi soki aza koyoka ne kozala akoyoka ne mwasi fo adapte. Nayebi te so batieli biso ya modero wapi. Papa, tozopesa bana conseil, tovandi na Air Love, tovandi na Sulia na Tupa. Papa, tozopesa bango conseil mpo baza bana na biso, bana mwa bana ya na biso nde boza boye, motakotisa bino te. Boza bana motu moko, motu moko te yakabola bino ke oyo ya boye ya boye, mpo bozala na bolingo. Tata moko, mama moko. Tata moko, mama moko. Yango tozoyebisa bango papa. Parce que okabola biso te. Oui. Olakisa biso bolingo. Wana tozolakisa mpe bana na biso bolingo. Effectivement. Oui. Oyo asali biso na koso te papa. Nga moso na bino aloba. Lokola monoko na ngai etoboka, nakoloba te. Papa, Aminata koti. Papa, yoki kutu makambo toloba te. Ntango oyoki ka boza bana motu moko. Te! Bino boya mpo bokabola. Nalingi te. Papa, kati bilamba. Papa ya minene kutu ya modero akoti nga kutu nde navanda na bibo ndenge ya modero akoti boye modele mwa mwasi na bande kopela ya modele oloba ata liloba ya modele akota boye eh soso akosa papa akokota na sa na sa mbeto. Papa akosoli ata kokosola. Camarade ya modele bazala ne yana yarma. Papa alingi aloba boye kobeto wapi abeta ye. Talaka biso nyonso koto olobanda oloba na nde nini esokungu na biso ezalaki ya mode ya mode ye moko baba papa nayebi te omoni wana ya mode akoma mwasi mwasi nde akomi mobali. Papa abangi ete libumu ya camarade ya ya modero te. Papa abeti ye lokola mwana. Papa, papa kwei na se. Beta minati nalobi mwana soki aza kotambola mabe éducation ekipaka te bakoki koede koedike ye ata pa moto alibala. Nazoyeba te papa yango Aminata atieli biso yaya na kisi mpo elekeli nga papa naomona yango lokola film papa esuki wana ata Aminata abengani biso ye modero atala biso kaka lokola bazoba papa Aminata abengani bino na ngai Yesu tobimi bana na bamai kutu na bamai azosopela biso papa. Papa faut telema, il faut telema papa. Papa fongola misu ya modero azali yaya liboso. Papa il faut telema. So otelemi te papa. Obota mobali te obota nde basi misato. Oyo namoni yango nayebi te nabenga yango eza kisi to bakangi ya modero to baoyo kaka tolandana na batv totala na bateatre yango ezosalama to nini eza modero akoki kozala iniapti azala iniapti ti na niveau oyo modelo azo kokoma iniapti na miso ya camarade na ye ndenge bozo koloba wana bango nyonso na bacamarade bazaka ndenge moko aza kobeta camarade ya modelo modelo akokondima vraimentAminata papa aza na valeur azokende kobeta camarade na yo na miso ya baleki na yo oyebi ntango papa ayebisa biso kafandisaka libanda wana asuki te namona yango kaka lokola baventure ta mosusu apangusa ndako mais lelo mpena nde na confirme yango avandisa papa libanda ya solo okotikelanga mwa mwasi ata jour moko te kaka ngai na ye kaka boye po jour wana azomona bato tokomi nayebi te so toza ta na sa makolo ne kutu eza bien po ye modero ye moko endei camarade endei bato nyonso ye azomonela bango kasi lokola ye azomona aza mbinga ngo kasi bato nyonso baobanga ye ntango nabutaka modero mwana mobali liboso nakumisaka nzambe nalobi papa lokola opesi mobali liboso eza malamu mpo fami kokende liboso akoakadre bandeko na ye lelo modelo okoma idea pti mwasi kobetaka ye mwasi kosalaka ye makambo ah seigneur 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 Seigneur, yaya lisumu nini? Lisumu nini? Lisumu nini? Lisumu nini? Nasala na mokili balimbisaka te. Nayebi naza motu na mabe, naza motu na masumu, naza motu ya kokoso. Masumu na nga nyonso nasala na mboka papa. Nakutani na pasteur Thierry Gabe na Hollande. Navandisi pasteri, nabandi kotangela pasteri, pasteri esimbi papie aza kokoma, aza kokoma, aza kokoma, pasteri tiri kabe akomi, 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 akomi na suka bi papa oyo nyonso oyo soki tolobi totyango na mokili osali nzambe makambo mabe bato ya mokili makambo mabe yaka lobi na pokwa tolala veye nabengana yo mipemo oyo mabe na mitutu na yo nyonso ya mabe na bilakeli na yo nyonso ya mabe Pasteur esali prière nga nalobi te lokola pasteur esali boye nabanda na nga kobota eh? po famille na ngai ezala bien ezala na masumu te modelo modelo abimi inerte nyonso wana eza mpo eh, eh, ngai eh, soko naza moto ya kondima moke naloba ke paster tiri gabin professeur na ye ayebisaka ngai ezalaka ya lokuta po ayebisaka nga kobota bana misato naboti bana misato ya liboso akozala mobali mobali pesaki kombo buderu napesi kombo buderu eh, buderu akomi na dage ya kobala makambo mosusu paster alobaki akozwa charge ya famille modelo moto akobengisa famille modelo moto akotambwisa famille ezala nga tata na bino ezala bino baleki ya modelo toza kolanda modelo na nsima lokola mwana liboso aza kotambwisa famille toza kolanda toza kolanda lelo modelo eh, mwasi lokola aminata nodira atyeli biso yaya na kisi noyiba to ah, no papa papa kotika likambo oyo te kotika makambo oyo te papa kotika papa nanu liboso ah, papa naza nzambe na biso papa naza nzambe na biso bongo so boloba yanga boye nga na oke kuna na osimba nakosimba ye bongo na obangaki mbinga na ye te po ape mbinga koleka nga te eh, tala omoni wana aza maîtrise po ya modero azala ye wana so ya modero azala ye. Franchement, vous avez vraiment la raison là-bas là. Parce que vous la tendresse, amour, affection, ozopesa nga donc donc à part yo mpe moto azala nango mpe soki aza te na vie yo te nini nako compare te bebe melisa mwana malembe ah. franchement ah, eke au fur et à mesure soli ya okola namona omobimisa elongi no makasi eh. hmm, tazwa yo mobimba boye bebe euh, attends attends doucement azali na pongi ya yo moto olamusi ye ah. mema ye bien ko solia mami dor ah. en fait fais hein? dodo chérie bébé fais dodo t'aime beaucoup hein? je t'aime beaucoup hein bébé mm. mon amour fais-moi bisou non moi je vous sais ah. tu oyebi solia ah, mwana kitoko obotelanga vraiment solia et puis non attends j'avais pensé une chose oyo aza na libumu tokopesa komona Viens à réfléchir deux minutes. Bébé, prends le jus. Prends le jus, non, Souli. Non, Souli. besoin d'en monter. Oh là là. Moi, naza libumu na pensé na kombo depuis na butu na banda raisonner na pesi kombo ya Air Love. Air Love. C'est génial, bébé. bébé, je t'aime trop, mon amour. Mais non, franchement, euh, non, préféré Moni, comportement zala nango, ba attitude na yo, au demeurer toujours bon. Ben oui, parce que tu vois, toza déjà na bana mibale hein, parce que Solia et puis Air Love, baza déjà libumu. Ma chérie, nga na ngai naloba no boye. Omoni bino mibali bozalaka un peu compliqué hein. Osepela na nga lelo na tendresse nde navandaka na yo ozosepela mais okomonaka libanda ozalaka na mwa petit chéri moko boye oyo olandaka mpo na nga mwasi ndenge napesa conseil boye meme si olingi mwasi libanda soki lelo na propose yango te mpo na ndimi te kokosanga mabe mais un jour ekoki kokomela oke non olingi mwasi libanda soki obimi na mwasi wana eke mwasi wana azwi zemi kolongola ezemi te kolongola ezemi te zwa mwana wana yelanga mwana wana na ndako nakozwa mwana wana lokola na vivre na sulia ndenge moko na futur bebe na biso air love donc bango nyonso euh, bakozala bana là vraiment tu as raison wana eza souhait na ngai nalingi te ke oboti libanda to ozovivre na fille moko boye libanda otie ye zemi et après okoki kolongola zemi mwana bato akoki kokufa baproblème ekoki kokoma na vie ya mwana bato donc ngai naza wana naza prête mpo nalingaka yo chéri je t'aime de tout mon cœur donc bana na yo ezala oyo okobota libanda bango nyonso baa bana na ngai mon chéri mon amour Onosani. Hein? Numéro tolala te okomi réveil na ndako oyo omoni butu boye ko soki biso lekele ya restaurant tikanga na chambre bo biso de tokoma chaque jour so tolali boye na butu okomole olelani nango leki bisanga olelani banyoko yango na ndako oyo boni. Soki bana bandoki wana baosalaki olelaka na butu, mivandisa, miteya yo moko, mibotela mwanza. Kobota biloko bazanga ntina, soki bazalaka mabata, soki bazalaka bato nayebaka te. Moi j'aime comme ça. Navandi na bino tendresse ezali toza kimia. Vous savez des fois euh, mosantu yokanisaka nga na makambo respect hmm, na makambo respect te ezala bocomprendaka ndenge te faut bocomprendaka nga n'est-ce pas bébé tala ye kuna osolola te mobali osolola ne mais aondima ozotala nini kuna oyo wana ozotala wana a mobali mpe kaloka mobali na yo napekisako makambo oyo bbc fi ya diske na paris eyebisaka barcelone kitisa motema vanda na tsuke kosimba boke paris namitunaka m23 tomona mura nautaki epai ya camarade na ye joceline tana la cadette oh, oh, moni nasisi kutu te ya pasi eh. nazali de passage joceline ntango abengi nga babi ah yo oza kini alakisi nga esika ovanda après naye pa ba blandine bino boye baka ndoko ba blandine ya mabe pourquoi blandine wa blandine camarade na bino oui mpona non j'étais de passage kaka nde nalobi nazali pa joceline tana yango nakotaki et puis moko ya blandine ayambi ngai ah ayambi ngai bisi blandine pesa ye mai amela pesa ye biloko alia yo olie pa bablandine nalie nameli non malembe cuke eh. oh. si je comprends bien okendaki mpe bablandi noko na bango moto alobi aservir yo ayambi nga bien ayambi yo bien bien vraiment oh, trop même bien parce que noko na bango ayamba yo bien etant que qui yo oya nani na famille wana mpo bayambo bien mpo biso moko bacamarade ya blandi tokenda alandaka biso na banzeta maboka biso banzeta maboka banzeta fufu penepene na liwa c'est parce que bino bose comportaka mal devant ye eza flou attention natyo mosapi nakebisi yo oyebi yo soki okoma otya na soki blondine litoi ezala mbala suka omoni lelo nabe na oloba te navandi kimia me oki vaka kotumbola place likundu na ngai emataka na motema donc olingi obimisa ngai likundu na kati ya motema nabimisa yango omoni oyo eza kati na ngai eza ya kopola soki nabi nabimisa a banzinzi baotonda na oyebisa yo Eh. otomboka na pourquoi natombokaka mpo nalingaka oyebi bacamarade na nga te oh. nalingaka kutu te mosantu azokamwa otala ngai ngai okeba bino te epai ya biso koyeba bablandine oke te oh. barsa toki otema mpe kasi ko tokoteli blandine franchement mpo bablandine bayambi ye bien avant kende oyebisa nga te poani ezala mbala suka mbala suka mbala suka te mpo nga ata mokolo moko te nakende epa bacamarade na yo oyoki mokolo moko te ata baprof mopapa les garçons les plus fashion de bose camarade nyonso aye kine nga kende hotel na flat te nakangi yo jonathan ngana ayaka okenda otala nakendaka mpo olobaka naki kozwa batelefone batindelaka yo mais nakenda na volonté na nga te kaka nga bone mais kasi moko tokende mpe ba jonathan nasepelaka mpo na nsima oh. jonathan wana oh. azalaka na camarade ne papi dilus oh. na bruxelles nazwa relation na papi dilus na bruxelles eh kasi ami de mon ami yende azwi relation eh. nazwaki ah anda atalaka soki etika na moya makasi barsa alinga nde mingi sombelanga zeste eh, zeste kama na te koya noir ah, zeste te koya noir kosimba nga te kepa ah, olingi obanda ozalaka mpe tendre te tendre nini Bonjour maman. Bonjour Fiakie. Na bien, na ntongo olamuki osali nano mosala ata moko te mozwi mapa oyo natikelaki tupa ozobanda olia yango Donc osali na eloko te mozwi mapa bendo na sopela so na nzoto mpo nini mwana beka kwani Nini? Nini? Nama kaka boye nama ye ndumba alaki ndumba mama na nyama ndumba gel mwana moteki ndumba lokola sandoki oza ndoki oza ndoki oza ndoki eyo oza pena mwana na ye akozo mwana na ye oza ndoki oza ndoki yo oza ndoki nama. tika mama na ye tika kobaba ye baba alali bino mama na ye telema arma benze nalobaka arma arma azala na mwasi te arma arma katula savon amoni ata mwana kama na soki te aya kosukisa pa mwana mikolo monganga na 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 lekoke baboyi ye arma arma pardon arma Armand. Armand! ayebi na bomwana ndenge naza kobeta ye ya makambo kuta olobela te blaise ya makambo mamo toyeba yango kamba moko direct toyebi ke tosala ndenge nini oh babiso tobundana bundana baninel chama mwasa pembe na france mais attention attention bilis yoka yoka kombo eh. yoka bien yoka bien yoka eh? yoka nde naokende yango eh. yoka yoka nayoka eh, oyoka bien mm. yoka sikoyo dilis ndona mwasa pembe motema boboto ntango azobenga nga azoba eloko nini yango elekaka yo na blaise ngabi blaise azalaki aventurier mais sikoyo tosola na ye nayeba soki azalaka aventurier nde tosola na yo blaise donc nde tosola wana olingi oyeba soki nazalaka kaka aventurier to natika nayi nayeba kati na yo évolue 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 ba ornella amisi babona de tila la terre fertile de paris cheke bwefu ndeko ya marius bwefu toyebana sikoyo bien blaise hein? tolongwa no les à côté hein? tosola obi évoluons blaise nga na wana azalaka mokolo bon na ndenge mabe te toyeba kwa ah, dudu mpo na boyi napakolo pilipili hein? toyebana ah, dudu oui bakolo baloba biloko ya kolia ntango ekotaka ekotaka na nzela mosusu eke evandi wapi na libumu zemi mpe ntango ezokota na libumu ekotelaka nzela mosusu me ntango akobima zemi abimi kaka na nzela oyo akotelaki biloko ya kolia change nzela sikoyo na zemi na biloko ya kolia nani abimi zo zoba yo biloko ya kolia tala blaise yo nde obimi biloko ya kolia donc mikolo na orépondre na obeto badada na masese kaka na okende odima sali ona mposa lisese mosusu blaise te ona mposa lisese mosusu lokola elobi nango papa na bino écoute moi babord papa na biso alobi ndoka kita fote par bu eza lokola bapeki bato mais toyokana bien blaise natuna mpe question olobi naka lisese te maki na soso na mokolo zela avant na répondre oyo nanu nga na yo nani wazekwa nani lutumba toyebana na réponse okopesa soso na maki na maki eh. soso moto azobota maki eh. soso mokolo ntango maki ebimi akobimisa soso te apres abokisi maki sona ye mokolo maki maki eh? ayoka so eloko oyo maki awuta wapi soso te nazwi ye omoi siko nani lutumba nani wazekwa mama na ngai eh. mais maki soso awuti na kati ya maki eh. maki ntango abotami eh. après asala vandi ti aboti soso aobota soso nini Oh, mais soso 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 mobali aye adrague soso mwasi alandi ye voilà sikoyo après ayebi ota nini zoba na yo te zoba na yo zoba na yo yo osala ngo mpo ya ntaba ezalaka ya soso siko na na ya soso na ya libata ya nani ewumelaka ah kanisa bien po libata kangama mona ya dendo Oh, non, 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 mais mona ya dendo te documentaire tuna bato batundaka dendo bango bayebi ah bon eh nazongisa oh. question na nga sikoyo zela zela loya yo tala badocumentaire mingi badocumentaire otala obia eza nini badocumentaire eza nini balakisaka basoso eteleki ya lio ya lio eleki otala makaku otala makaku makaku bongo likolo ya nzete papa na équilibre, bino papa na équilibre. bino ntango ayaka zuka na mwasi moko na désert ya ndumba emaka masala ozongi na ngomba wapaka tuna ngai te ozongi na ngomba wapaka orata orata te ozongi na ngomba wapaka dudu na bana explike nde papa na bino azalaka na papa na biso na aleki moninga na explike yo na papa na bino na papa na biso na aleki papa baninga yokai mpona benge papa aleki dudu. biso aleki papa bino na beauté. Nani? Tala papa bino biso otindi ka diva. Papa bino acha. Biso otindi papa bino biso otindi ka diva. Aminata. Ya! Azo modero. Mwa bino azo tula wa. Diva azo tula wa. Diva po. Oso ba. Diva diva eza. Oso tu. Papa. Bande nga nakoyebisa yo nga lelo nde toluki na ntongo donc ti na ntongo tokomi nakoyeba te soki tokolia nini hmm? nakoyeba te vraiment soki tokolia nini mpo bisika nyonso oyo balakaki nga mbongo ti sikoyo namoni ata moto moko apesi ngai te mwa mosala moke na tosala kuna ya kobongisa tv na na bandeko bana kwe kuna ah, bango mpe balobaki bazela papa aya tofandi mpe tofandi baba moko moye mpe otya matata ya te noko soki mama mapa ye nadefi kaka mapa tomeli kaka ti bonfuta lobi blandi nakodefa mapa mbo ndenge nini ebongo soki eh, eh, mpo na yo ndenge toza boye nde tolayela ti na libumu na ngai na lolenge na ngai nalayeli ti mpe omoni ngai mpe lobi na ntongo na lamuki bandi kosala maseki te esengeli ngai nalia fufu hmm? olukela ngai mbisa okauka mpe osaleli ngai nini bouillon ah oui il faut tosala yango boye nabimisa eloko na ndako na koteka yo eliko na nzala yo eliko na nzala babimisi eloko na ti ya kati ya ndako oketeka enoko oza na mbongo te lelo kasi ngai nayebi dide epana nzela bayeke ako akotinda nde mbongo na ye me mikolo yango nao mpe ekoki te ayebisaki ngai bayaki ye na yeme etindela babengaki ngai babeke no eh, nani grand frère donc eh, tokotindela yo eh, yango wana sikoyo eloko na ndenge nayebisa yo blandine si namonaka yo na moninga na yo moko ya motane oyo ya mobali wana tika ya mandefu komona ye cuke apesa nga komona ye cuke lomboto me namonaka ye na ko achangeaka mbongo hmm? yo kokende te epai na ye osali mwa mwa balekeleke liboso na ye wana alukela biso ne fiske quelque chose mpo toya kolamba tande zala mwasi esengeli na yo ozala mwasi noko siko bacuki na obanda ndeni mpo kende epai na ye bozalaka na ye ayaka ye awa emonaka ayaka bokofanda na ye bokosola bien nayambaka ye mpe na lolenge ya boboto mpe lokola mwa mobali nyonso alingaka mpenza bayambe na lokumu nyonso eh, bapesaka ye mpe ebonga te mpo mwana oyo na fere ayemba ye te donc soki bayambi oyo na ebonga seke bana mposa na yo te sikoyo tokoyamba yo na kiti me ye achangeaka mbongo na kwa aza moto na mosolo ozokanisa wana eza bongo te azala nde mobali amoni kama na ngai na oyo mosusu ya ndoto mike ya pembe wana oyo balata bano batanga mitaka siko moye na bande eza te na kentuke pia biso boye soni aza mobali na nga te lolenge ya mobali wana kotamba na mwana tamba motaka mwasi na ye mwasi na ye esala bien yo abolole yo abolole lolenge mwa mobali kitoko bongo wana akangami atingami kaka mwa mwasi wana epuis yo ozotala ye kaka boye kasi a mobala camarade na nga tosolola ni siko nga asala nini ah, brandi si mobali wana nde abongi na yo eh. nayebiso solo mobali wana abongi na yo moto akoja te bana bakobetaka masolo bango baa bandumba bango ba mwana mobali wana mwana bato bakoboma ye pour rien bakoboma ye mwana bato akoyeba te makambo ekosalama na nsima mwasi na ye mwana atambwaka mitaka mwana mobali wana abongi na yo eh, abongi na yo abolole nayebi te yo nafandaka nango ndenge nini sikoyo lelo tokolala nzala lolenge oyo lelo kasi nabinadifamapa yo boyi na yo ade kende epai na ye kende si oyamba ye na fufu ate alia fufu te ah, eh, kende ndako oyebisa aliaka jour wana bongo mokili yango ezalaka ba intérêt yo mpenza bakopesa moto moto eke na intérêt nakoka te pardon yo okoka te nakoka te yo okoka te nakoka te mbala camarade na ngai yoka ngai nakokende mpa mama wana nakoyoka esoni te mama wana alambaka mare wana ye apesa ngai madesu asopi supa nzombo likolo na debu oyo ekoki mpona ngai yo okolala nzala epuis mwana mobali wana yo lokola olobi kaka mobali akangaka na moni sumu ndako bafufu oyo aliaki ekoki mokolo wana nayebisi yo eh. longa miso nanga yo mpena nga nayebi te kofanda blande kofanda nayebi te blandine blandine oyo improductive oyo mpena improductive lolenge mwa mobali wana kotambola mwana kotambola motaka wana ya bozoba. Nakosa mpo na nini? Non, homme te ya mabe. Yo mpenza yo façon bozala na modero. Yo bokola na modero banda boya baya mike bozokola banda na bleu blanc. Est-ce que yo okobima na mwana Je suis Omi innocent. mute ya mabe. Naza Lelo innocent. mpenza nde na confirme nde baloba mibali ya mabomi nene mabandi nde baboma mboka obika na moni yango mpana. Na biso Karine, naza olukuta yo okosa na nini? Okosa de ozokosa. Oluka motema mabe. Yo mwana biso ya moke kitoko bongo. Ebele basi batondi na Kinshasa. Yo omoni bango te. Yo keka kobima na soulia. Ah motema mabe Arma. Nasali yango Wana eloko te. oloba te. Et puis Nasali ozwi- yango Papa, te. akoseli yo. Donc ozwi mpe makolo yo Oui. piu piu piu. So namona to na porte na ngai nabenga ndenge okota na ndako. Eza mensonge. Mensonge, mensonge. Bakoseli yo. Eza mensonge. Lukuta! Tika biso bakele mensonge. Lukuta! Nga moko naza mokolo na ye modero. Nga Bibiso moko. Bibiso wa. Na biso na posa bengaka. Mwana moke kuta nga violé nga tika mokolo osanga. Nasala makambo wana te. Ta ndenge azobeta miso lokola ndoki Bato bakangi babandi ye. bazalaka lokuta, babeta libanda, Yanga sepelaka mibali ya- ya mabanzi ya mabumu Naza te. ya na eh. bino ndenge moto eya likambo ya na biso te oza motema mabe oza demon yo ndenge oza na jamais banda lelo ti lobi okobima na mwana modero papa po toyebi so te abi papa bakanga ya bima na suli ya Kanga, baza kanga, kanga mokili. papa Kanga. papa Bibisi. banda bima na sulia tomonaki ete lelo nde tomoni aya ye eza motu kutu papa kootya makolo Karine, ate tika makambo wana. Tika makambo wana. problème wana te. Bakosela ngai. Arima. Boni. kopesa pa biso mbote te mbote bapakola Eh. dongo dongo wana Ça va, Opesani tika. bokilo Arima, vanda. Yo eh, Papa, Karine, katika kiti nini o- o- okomi prophetesse, naza koyoka yo oza kokanga Arima eh, eh, demo. oboso Demo, papa azala demo. ete ngoko tata na kati ya ndako Tika ye. Tika Karine. Zanga lokola modero. Kata te na bino naza koloba. Allez. Naza ya na bino. Bokende likolo, bokende papa nga likolo. na okete nga fone yoka masolo aye nango mpana Karine nga tate na bino naza koloba. Bino boza koloba. Tika. So mutu mutema mabe bozomona comportement. papa yo ozala confiance Bomata likolo. Mutu abala te, bomata mutu, ozomona mutu tomona na mwana te tata mokolo bomona ngo normal Bomata oyo obebisa mwana Mata mokolo. likolo. papa nga na okete fone yeba masolo aye nango bino mbala Nazala mario marie. tomona na mwasi Mwasi aza. ya butu Mwasi a voyage. Eh, akata so yango ngo obebisela biso sulia Nga na bala. Boza kolukela ye libala soki abali bino bokopesa ye abala te mwana. papa namoni ye na na mwasi te ndenge aza wana soki azwi mwasi azwi soki azwi mwasi ifo aya kolakisaka bino nakomi komona bino likuna baaminata moko boye ya mikie na kati ya ndako oyo lumusi Papa, nga na bala. Mwasi mwasi azala na poto. Nga natikala nga mona Kinshasa mpona ba problème politique. Obota te. Nabala mwasi na ngai Sophie Matala fille de grâce. Toboti ne bana 4. Ya liboso Stacy. Ya mibale Priscilla. Priscilla. Ya misato Christovie. Ya suka nde Angelo. Angelo. Oui papa. bakombo wana ozwango na bible sikoyo bino boza koloba bala te Azokosa yo, papa. Lukuta. Bana nyonso otanga na bana DMX mbokani. Ye asala bana. Ya bota. Azokende kotanga bana bata mbokani aloba nini oba. yo bana baninga okoki kobimisa bango bana na yo Papa, Dieu merci Mbokani, mwasi na ye Marlène Tessa. Sophie Matala fille de grâce ya ngai. Ta lokuta. boza kodestine ngai boza kodestine arma ye nde azodistrait moni yo. makambo oyo bango baza koloba nayokaki yango ekomelaki ngai na matoi Eza nga te papa. te zela etake pere agissime oyo bango baza koagir eza mokie oyo ngai nalingaki na agiri elingaki ezala monene mais nabengi gabi mayasi na mwasi na ye bizu debo mayasi nalobi na bango botala makambo bayebisi ngai boyebi arima o arima toyebi ye bien camarade ya modelu bo botala mwasi ya modelu alobi akangi bango na mwana na bino suria bolobi nini bayebisi ngai balobi papa swasiase mwasi wana obanda kopesa biso barapori na ye kala eske ye arma na dage na ye ndenge nayebisi bango ndenge nayebeli arma bino boyebaka arma wana ya lingala mosusu ya mboka eza lingomo lingomo wana oyebaka te elakisi nini lingomo elakisi valeur akokondima te amikitisa asala makambo ndenge Papa tika, papa tika pardon. Okotela ye. Libumu nde navandi lokola moto ameli ligoko nde ozokotela ye. Biso kokomata likolo te mpona papa moso papa azala ete tonga tokangi yo porte tobeti tonga tobola ta libumu ngai naza nalobi bomata likolo boza koyoka te boza kolobisanga boye mpo na nini vraiment omoni yo yebaki na kani nozwa kaka ata na nzela omo kumisaka nzambe Kari. yebisanga sinomona elongi ya moto ezopesanga kanda na libanzi na libumu kalini oza koloba kaka yenga lamuka kende katolike nayebisi yo nakoyebisa mama na bino ya dirisaka bino ya raisonnaire Yo, naobengolo yang siso tude. Akobeta yo to bayo bando oza bo na olala lelo tongo midi poko na bando oyebisa kaka yang siso tudi. Eza na tata moko mokolo mosala violaka bana bata mike. Yo tala ngai ti ntango tuta liboma moko liko nayebi te so yo zela mpoka papa avandi wana. Mpo ye yang sisi otudi akoya kobunda na makambo na yo ya mike mike oyo oyo makambo ezanga ntina. Bokende likolo wana bopondu wana botyango mungu ebele nalia te lokola docteur alobaki naliaka biloko ya mungwa mingi te bokosantiri makambo nyonso bosali armawa bokoyoka na primis oyo naza komela oyo eh. esalinga mpasi na motema te arma kolanda te Ndepi na yebiso yo tikela nga robe oyaka. Tantine alokuta. Oseka Robe tantine. ekoka. Ekoka nga te poa. Yo mutu munene. Ekoka ngai. Eh. Ye falo ya nomona nga na meki omoni ekoki nga te bozongi. Na misu kani na omona boye ekoka nango te. Oza osengaka robe tandis que kutu nunu tabu a États-Unis. Tolobaki nini? Atindelanga bilamba epa na yo. Nunu tabu esaka Eh, apanzaki ayebisi nga esi ekomaki mais tantine obombi osenganga robe na nga. Emo olobaki te poa moni. Opesa ngai mbongo na biso. Arnof, kosala ba blague te. Okopesa nga mbongo parce que nalala na mutu te tolala na yo. Okamwisaka nga mbongo novo wana ozwa mpo nasala nango nini? Tala, nayebisi yo oza ba problème no oyo oza nango. Oyebi mbongo wana place euti te. Nabi pesa ngai mbongo. Kanga monoko na yo. Kanga monoko na yo. Bordel. Tuba oh grande sœur. Charge na bino sikoyo. Omoni ndoki oyo bino mwana yango. Okoka ngai te na bisi yo. Okoka tati fana onianga naosola na ye. Tala, tala, naosola na ye nabi pesa ngai mbongo. Tala, omoni kindoki na yo. Oza nango. Na mbongo na. Tantine. Tantine, pardon s'il te plaît. Omoni bana makangu oyo. Bana makangu. Obanga nga te. Tantine. Tantine. Bana makangu. Tantine, pardon. Bana makangu balai. Pardon, bana makangu oyo nde ba. Okosi. Akota kosi, meko simba ye. Soki na kosi, azopesa education ya kofinga bana makangu na nde. Nazela. Simba ye kopeta simba ye. Aminata okosi. Okosi. Yo mpe asimbe bongo yo simba kote omona. Oui. Okomona okoma kila na na biso na te. Yo mpe kosaka na te. Yo mpe kosaka na te. Keba ya keba. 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 Tala, omona. Bana makangu. Omoni leki na. Mwasi impoli obebisa na mwana akozwa caractère na yo te mpoza makila na bino te amakila na biso omoni okosaka okosaka yo na biso mpo mona makambo nyonso osalaka.